Bonjour la famille, je suis là pour vous donner encore une révélation que vous ne connaissez pas, que soit vous n'avez pas compris. À faire le monsieur, le mari de Rihanna, la star américaine que tout le monde connaît, a révélé beaucoup de choses que j'ai toujours relatées dans mes vidéos concernant Fally Ipupa. Mes chers amis, quand je vous ai toujours dit que Fally Ipupa, des fois, quand le monsieur Assap a dit que Fally ne l'a pas respecté, donc là, il a montré ouvertement que Fally était impoli. C'est ça, si tu ne respectes pas quelqu'un, tu deviens impoli. Monsieur Fally Ipupa, tu sais que quand il s'agit de business et quand il s'agit de la famille, ce sont des choses différentes. Nous sommes tous des noirs, on peut s'appeler des bros. Quand tu veux atteindre Rihanna, ce n'est pas parce que vous êtes des frères et sœurs, c'est parce que tu veux faire un business avec elle. Donc, tu dois l'appeler monsieur. C'est le business. Tu dois appeler monsieur et madame. Ça, c'est un sujet qui a vraiment beaucoup de détails à faire. Un monsieur, soi-disant, avec statut international comme Fally Ipupa, être humilié jusqu'à ce point par Assap, ça montre que Fally n'est pas encore reconnu. Il y a les gens qui ont dit dans des vidéos que non, oh, t'as là, Fally, Koutou Ayemba, Arkeli, Fally Ayemba, Koutou Nana, Arkeli, ba oyo, Banzembo, oyo, Fally Ayemba, Arkeli, Boye, Bisanga, Botangilanga, Américain, oyo, Ayebinzembo, Botangilanga mutu oyo ayebi nzembu oyo bayemba penza na Arkeli. Nzembu wana ayebani kwa na mile na biso ba Kongole. Et puis so bolandi interview à Arkeli. Arkeli alobaki bien que ce monsieur c'était un aventurier, il n'est pas chanteur. Azala ki étonné comment na façon falaza kuyemba na studio, il avait dit yemo kwa alobaki que non, aza aventurier. Boyebi makambongo tout eza na réseaux sociaux. Si ka soto kiti na mutulo na nani o oh, nani oyo o aimba ki chaise électrique moi sio ya nini Olivia ya Juni El Fally aza koyemba nzembu wana na Olivia za laki deja mutu ya G unit te abimak alongwa ki deja pa ya 50 cents za laki ya kolongwa moi si wana depuis alongwa asala nini c'était une fille ka za laki wana neti ko compléter ka ko tia image ya ki féminin na groupe ya nini ya 50 cents. Mais azalaki penza na eloko ya makasi te. Biso ba Kongolais nde to suto kaka. Kaso monika eloko muke osutuki ekomi bosalaka base na likambo moko ya muke muke eloko moko ezanga tina yango bokomi sakango danger. Nde eloko memi falisika na ba ambri ya kilelo. Sika Assap wana atal tamus azako tala référence ya Fally. Atali référence Assap atali référence ya Fally ezate na musique ya Amérique ezate Fally akende ki kutu na Amérique ya kobeta concert azalaki inaperçu soit disant star mondial ndenge bino boloba ka za star mondial mais na niveau ya France na niveau ya États-Unis asalaki nini nani mutu ayebaki ye sale nini oyo boyoka ka ba Amérique ba betela ka ya kende kobeta kuna. Même Inos Bi Oyo, concerné à Liboso, Oya Beta qui na États-Unis, et Zala qui na salle Oyo, Bastar et Belé Américain, Babete Laka. Mais Eloko Fally a kende kobeta kuna, a deko beta na Bastal, na Basale Moko kaka, Babasale Moko local, et Zala qui pena Basale Moko reconnu ma kasite. Mais bon, comme ici, on dirait Fally, Aza, danger, Aza, soki nengenin, bozo mona ba retombe à l'okuta, tala sika, Eloko Moussousou, Eza ko meme la Fally pena nini. Révélation za kobima mutu oyo ayebi signe ya temps Fally alobaki nini yao na out na kobete la bino stade nini manifene spectacle munene akobeta concert public ya munene toze kozelango lelo toza le 26 lobi toza le 27 et puis sanze kosila mais aza komemela biso a soit disa concert ya fondation 10 ans aza kofete. Yem to lobaka ko bete loko moko public ya munene azako ya ko bete la biso makambo fondation bozo mona te ke Fally Ipupa eza na makambo moko eza ko simba isusu te mutu aza na vision ya kotala miso pena ya kotala makambo bo ko prendre ke Fally aza deja ko sila basi ba lâcher ba place ebele
bota la kaka bino moko ba signe de temps na mutulo kola asap batu ba yebie sima ya Rihanna akomi le lo danger azalaki ne danger mais ba yebie mingi parce que azaku bimana star munene mais azako ignorer présence ya Fali et puis a fingi ke Fali aza impoli a respecter ye Fali aza impoli ozomona Fali makutu soki botali sika nene na za koloba ke Fali basi ba rejeté équipe kutu ya kolu ya ko solola na mutu wana ezati il fallait ki ye moko ndake nde koluka Rihanna yeske Fali azangi ba bino batoto lobaka bazana azana ba manager ya bien azana ba soki ba bato ebele pourquoi batu wana bazalaki te pona ko solola na manager ya Rihanna bino bokanisi ke Rihanna azaka ka mutu moko bo koleka kana e pa mobali pou bokome boke direct bo Azana makambo ya Rihanna eza structure po bokoma epa na ye bokoleka na ba producteur ba manager ya za équipe munene ce n'est pas parce que bino bomeseni ki système na bino ki congolais nde boko boule ke batu tout na monde ba musicien tout baza kotambola faso bino boza kotambola Fali omone ke sika baza kolakisa monde entier ke oza muke soko za laki pena grand nde bosolola ki bezana mutu wana anefiske bien na muno kufali nano michana nuna place na yo na angle nini yo kende kosolola na mutu lokola asap boko ako comprendre yo na likambo nini po yo kende kosolola na ye angle fali ba amerike asolo ya botami akoli makambutu angle yo kaniso okoka kosolola na ye Yango balobaka entourage na bino ba musicien eza ba entourage moko ya pamba pamba. Fali ozangi mutu o ayebi kosolola anglais bien. Soki oyebi ozana mutu te. Combien de Congolais bafani na États-Unis? Combien de Congolais bafani na États-Unis wana o bayebi anglais bien. Boko ki ko contacter bango ba connecter. Mais bozoko kate tellement que bozana incapacité ko futa kabatu. O li opesa ndeko na yo cop a connecter parce que eza pona intérêt na yo. Ozoni nga yomo kole kakubanda kosolola. Yoko solola na asape nini? Angle oyo za koloba na kongole kutu oya fani na kongwa za kukuprandri yote. Oza kutu na incapacité ya kupesa dati de nesasi na yomo koza na incapacité ya koloba yango na franse. Mezo kende kwa take mutu abota ma generasyon de generasyon baza batu ya angle. Angle na yo wana oza sirve meyo kende kolobisa mutu wana likamu. Ako zo yona pozisyon nini? Bote langa ba vantiri ya ba kongole. Fali, oza na nivo wana te. Nivo na yo eza non kuna te. Oza komi pesa nivo o eza nivo na yo te. Ba stare, ba mizisiya mike lokola ba ba Nicki Minaj, ba nani, zwa kaseta Lil Kim, ba mizisiya kalakala wano, ba yeba na pena makasite, zwa kata bango. Ba mwasi waza abimika kabani ya deza pasi waza ba chef le don bazao ba chef le don bazali ozo kene na mbuma oyo kokokate Fali omimonaka omwe faso baza kusukisa yo mobali mobimba ozo komipesa valerite ne yo eroza ko Fali eroza ko solola na mutu wana yo kanisa ke secret ko bimate ere makambo bimi ba ko batu bakoyela yo oza kuraje wi Mais est-ce qu'il y a une zéla ya kosale la makambo? Est-ce qu'il y a une étape ya kosale la makambo? Bariana wana bazo sala business na bango eza na structure. Business na bango tamusu soki pe andimi bo ya chance za mukye bokutana. Parce que akoyembelo na studio pe koyemba bokutani bo sala video kote kuna bo basangisi ba image. Yaza na tana yo Yo ozo koka yo ozo mutoza sus Fali yo ozo mutoza ozo kangama na balokola ba Chanel basoki banani oyo banita muarabu nde bagnivo na yo yo zokene atina banivo ba Rihanna okoyemba na munoko mungongo nini Rihanna asakana kana mungongo arkelina na sakana na yo atala yo boya za koseka yo na studio siko zoke ne pa mwasi oyo Mutu nyoso na monde aza kondima ye kote corde vocale na ye. Yo soko koyemba na corde vocale nini Fali. Yo soki bache oboye, bache peri anabo, okoyemba na munoko nini Fali.
corde vocale nino koyemba. Soki alingia kota kana studio koyoka yoko, fasoza koyemba. Okoyemba na autotune to koyemba na monokonini. Ah, bino pe ba kongole, bozana ba makambo eh. Bati ata inos bite mutakolo ba angle. Kote koyemba bati ata fere gola te. Ba mese le chanter ba fe, ba nanbe ericho atanabe. Bake nde kochaka fali mutukutu koyemba ya pamba zana ikapasitia koyemba na public. Okende koyembe la batu nini. Bino mde batu boza ko bebi sa Valeria miziki. Okende koyemba biyembe la na yo deva Rihanna. Oyo bango sikaere ako linga kotala. Kongo batala kana miziki ya jari nini. Ake koyoka ba grand, ba historia minene ya ba chanter ya kala. Oyo bafandi sa makamu. Eres ako linga yo kafali. Ako zala na expectation moko ya likolo makasi. Epi soki ake koyoka mutu ya bo. Epi baza kolo baza numero 1 d'Afrique. Numero 1 Afrique centrale. Ake ne koyemba. Biyembe la oya yemba ka chaque jour. Oya biki faso nino koyoki sa Kongo soni fali. Tolo banan tolo bate. Ba verite obino bo linga kamuta lo ba verite te. Fali aza koyoki sa batu soni. Kosila ya mutu. Faso kosila ezala kanandenge ya biente. Faso fali ozo sila pena naza komo. Nandima kitege na komona kosila ya fali. Ozo sila. Kutu sigarete kosa. Na mwona kabatu baza ko fume pena sigarete. Omwoni na suka wana bachango na se pena, na se abandiko, aza ko nyatango po ebo mama. Ndeba yo sika, yo doke falu opelaki na yo. Me opelaki pe ya biente, paske milinga ya sigarete wana pe, batu base pela kanangote. Opelaki na ndenge ya mabe, me faso za ko sila fali, ozo sila na ndenge ya mabe. Ndenge ya mabe makasi. Bawari bokomi ko menasenga na ndenge ko sakana te ba verite obino bolingaka ko asimete na ko banako pesi la bino toujours parce que na lingaka na nga bino bolinga te je vous aime trop bino boza bawari na nga naza mutu oyo na créer bino na pesi bino ba verite boza ko yebate yango tozalaka na bino na communion tozo continue na ba video ba série ya boy bola na nga tina be monsieur misusu kala mingi te koya Gilmas, noko ya bana.